A moto bosibana ne sans préservatif, omamuna etalinga te, yaya. Oke eloko sida kaka te, bamaladi eza ebele, eza bainfection mosusu ozwi yango boye pembeni na bato, okovanda te. Sida kutu okosa ata ba 30 to vivre ano so olandela ano traitement no bien. Bo bainfection mosusu eza oyo eza ke mwasi vraiment ozwi infection, okovanda te. Wana nde omoni yango te, makambo etali yo te, c'est bon. Salut, hein, salut à tous, salut à tous les abonnés de DKM Flash TV. Hein. So na bino se présenter lisusu ekamisa bino te, hein, eh, bokamwa te, na se présenta partout na lekaka. Eza première fois Moski la star boy kami l'esprit ndoki na mambo mabe, hein, expérimenter na mambo ya sexe. Hein, expérimenter na mambo sibana. Nayebi ke babone ya DKM Flash TV bomesana nango, bomesana nango mpo ekendaka bongo, mambo ya osala ekendaka bongo. Naa nanga mpena trop sexy te lelo, hein? Trop sexy te. Babone ya DKM Flash TV, bomesana na Moski la star boy kami l'esprit. Lelo naleki na chaîne na bino, nga mpe naleka ti, eh, bamisu mpe balekaka, nga mpe naleka na ya opeselaka makambo. Nalingaka kozala ingrate te, eh, na bato basalaka Moski la star azala aexiste. Ya liboso eza na ye moko grand prêtre, Nzambe mokonzi na biso nyonso, moto afinikaka biso, hein? So otali na se awa, tomona bapartenaire na bamanager na baza tellement tellement ebele. Pourquoi pas donc Jean Grace Barabamba Muluba wani, un Muluba qui se respecte, hein? Vie nanga moko boya masolo. Bobosana te, site na bino ya pornographie Club de Mosky eza déjà disponible na bato nyonso baza na mposa kotravaille na Mosky. Kuna ngai na bino osaffiche te, hein? Mosky la succès ateka face trop, natekama mingi na mibombi, hein? Site na bino ezali, bana bazali baactrice oyo boyebi quelque part baotravaille mpe na Club de Mosky. Site na bino eza déjà disponible, hein? Kuna toluka mingi basi, mibali mpena toluka bato mpo mibali boyo ozwa bilangi ofele. Toluka nde basi baactrice wana libela mbuma lokola Moski wana, lisoko lokola Odette Marabor ezanga mbuma. So omoniki wana makambo nde ekoka na nzoto oyo okutana na mille esprit. Naza mpona oyamba bino, hein? Boya vraiment, Moski la sexy aoyamba bino nyonso. Porte eza vraiment ya ofongama mpo na basi, mibali te, oyo aza mposa osala film ya bilengi, film ya mikolo, hein? Site na biso ya Club de Mosky eza mpona bafilme na biso eza ya libanda et non a na Kin. Na Kin tala kaka populaire, wenze wenze zamba esimba te. Biso mingi mingi libanda. Yango tobenga bafille nyonso amoniki ya koka wana eloko na bien so otikali mpena boye, moto akosepela. Yaka na Club de Mosky, ezozela yo, ah? Eh, wana sikoyo namoni moto oyo nabengaka Fabrice Kiwa Jogo, mobali, ah? Trois fois beau gars, trois fois élégant, trois fois wana, trois fois mobali te mpo oza da Fabrice Kiwa mobali. Sujet na biso lelo eza kaka comment rendre une femme heureuse. Oh, basi bazalaka bamatérialiste, bapetya na bafaux bapeti, balingaka kaka mbongo, eh? Balingaka kaka mbongo, bango balingaka bolingo te. Ntango aloba mambo wana, ntango aloba mambo wana ke basi balingaka kaka mbongo, balingaka bolingo te, est ce que okutani na Moski asengaki yo mbongo? Est ce que okutanaki na ye kuna? Soki ye kuna esengaki yo mbongo, soki elakisi banso basenga mbongo te, normalement faut kokokisa babesoin mwasi. Me koba teke basi baa bamatérialiste, est ce que osalaki ye mambo mibali basalaka basi mpo comprendre ke alingaka mbongo to alingaka bolingo? Est ce que opesaki ye temps, Oaccordaki ye vraiment temps na yo na attention na mpo comprendre ke basi balingaka bolingo? Botika kokosa biso makambo, eh? Kokosa biso makambo, basi nde bazana, basi balingi mbongo trop. Mpe tiana so oza mbongo te, ozala na ye te. Ntango olobi mambo nake, so oza mbongo te, ozala na mwasi te. Botika kokosela biso makambo ya moko wana. Mwasi na yo, hein, tonton, so moi mama bolingo nalingaka nazala mwa douce wana. Mwasi no mpena obikaka na mwasi na yo, opesaki temps na yo te, attention na opesaka te. Ata babiki osalaka mosala, mais heure ya mosala, heure ya mosala, heure ya ndako, heure ya ndako. Ntango okutani na mwasi no, faut kokisa babesoin na ye nyonso. Sala ngo no pendant 1 ou 2 semaines, ocomprendre ke mwasi na nga eza nao nde na banda okanisa te. Bastratégie eza natekela bino, mposa natekela bino. Bocontinue na kos'abonner makasi na DKM Flash TV. Bisa bacamarade no balasta mille esprit. Ntango nabengaka mille esprit, makambo nga asalaka oyo mpo osala, fo ozalaka moski, okoka te. So olinga ye, natekeli mwa 500 esprit, ata 100 esprit natekela. Nabeta, natanda plango kaka boye. So bolingi natanda yango, bos'abonner vraiment kaka na chaîne mpo na bando oyaka, mpo na apesa bino bastratégie nde masolo yango elekaka bien. Bandoko nde boyebaka na bino te, eh? Na Bible ekuba babiki on donne ce qu'on a. Siko onga oyo nayebi nateke bino stratégie nde nyoko osala, otalela no peta na so mpe nalingaka mbongo solo bino elo nayebi so zongaka avant. Ah, moso okati bulo so masa wana abengi yo, oh, toke evanda kuna ese te. Nayaki na mosala, nazonga, naki osepelisa na mama. Moso okomi na ndako, okomi na mama na ndako, bosana nyonso, fait comme si rien n'était, rien n'existait. Vanda sikoyo na mama, zwa mpena attention na opesa ye. Yaya na miniti wana so okomisi lokwa ange na yo, banda sikoyo koadorer saka lokwa obosani sikoyo nyonso, ozwi sikoyo, omikoti sikoyo na kati na ye. Moni stratégie na opesa so nakosi, okomelanga mpenza na privé. La star moi mambo oyebisa yanga na sale yango, ozalaki na raison. Eloko eboma batonton lelo eza ke ntan na bango eza kaka na mosala yango. Biso bamisusu bamoski oyo vumi kuna azalanga ata célibataire. Ouais, vumi kuna aza ata célibataire. So naboti, nabokoli mwana nga mpo lelo nakoenvie libala, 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 libala. Apesi nga attention mpo na libanda, nakota na ndako ne rideau ku bien. Awuti mosala, mosala esili depuis 16 heures, apréféraki ovandaka pela matiki nga mwasi ne na ndako. Ntango aya fatigué, mwa kuma molo, mwa molembesha petepete ye mpo na ye, amoni ke c'est comme si nga atondi. E otune nga ese ntango osisi ya kosala nga kuma wana ya petepete, otune nga so natondi. Infidélité ezobotama wana. Donc yo kutu mamba osibana na mwasi no, otuna no kutu te: bebe, ese nde nasali yo botondi? Baninga batunaka ta oyeba ta ayoki bien ou pas. Kaka peti no mokie wana otinda tinda mitando yo adobelo mama na pale mwa mpenake mama achange totalement. Mpo ya nini? Peti no ka ya mokie otinda wana mita osepeliselo mwasi. Bamambo ezala ebele kutu nga ayebi. Papa mipesaka réunion, mosala, bacamarade, basorti na bacamarade, atikaka mwasi ne na ndako. Bapeti no kaka wana mama atali kaka bitenga mpe nakokufa boye, tenga mpe na mutu mai na makili eleka na nzela nango. Ngo mpe fo basibanga oyo moto asibelako mwasi kaka peti ya mokiana. Yaya, bofungola misu batonton. E bino lelo botyala motu na bino kaka basi ba bamatérialiste, basi balingi mbongo, basi esi ovandisi nga mpenza neti nga moski mpena bovandisi nga, opesi nga mpa bolingo, nasanti mpena ke baolinganga. Moni mwasi so se senti kaka aime, esili. Fidélité yango mo eyaka, stabilité yango mo eye sans ke babenga yango, sans ke babenga yango. Yo moko osanti mpena ke oh, c'est bon ko, c'est bon vraiment. Nde eza boye, c'est bon. Eloko mosusu eya te, mabe ekota te. Soki olinga mwasi, mpo mwasi ntango se sentir déjà ke aza aimé, mwasi moto atambwisaka bolingo, bolingo mwasi moto agarda yango. Ntango se sentir déjà ke olinga ye mingi, yo moko omonaka stabilité ye, fidélité ekoti. Eloko wana sikoyo batonto bayebaka te. Et surtout so asalaka ne kaka place moko, atoucha ne kaka mwa cweke ne mwa bien. Oh, basi nyonso Kinshasa baya ye ayeba te. Ya yo wuti mosala, tonton wuti mosala mwa 16 heures wana, ntango okóma na palais, kobukana te, bandemba mona nzoto obi jango jango wana niau te, jango wana ka ntango okóma bamo banda sikoyo opesi sikoyo appétit. Mwasi asanti mpena ke baolinga ye, bandi opesi sikoyo appétit, bandi osimba mama tendresse. Ata ko libanda ozalaki stress, ntango okutani na mwasi na bastress nyonso libanda, soki so libanda komema wana ndako te, mpo ma bastress wana etali kutu ye te. Tendresse mpena na mwasi na yo, sala mpena mambo wana, komisa esala lokwa operdre elobi. Siko osala yango lelo, osepelisi mama, mama moso ntango ovanda mpenza, ata kutu makanisi mo mabe ebanda okotele, ntango oraisonne, toraisonnaka, toraisonnaka. Tala kozala na bulobi nzo nde aza boye, fona boya ya movandi siko ekoma ozongelo mambo asala yo, eh? Baposition wana asalaka ntango okóma lokwa moto aperdre, obeli bomo raisonne, mposa boya yo esila, mposa otika esila, ezala nango mpe ko. Ah, ju mosusu aa na basi na ye, aa na basi ne mpena alingani mpena basi, toboyani nga na yo, toboyani ke no mpe faux chéri nyama. Siko ntango avandi araisonne mwasi na ngai ye, ntango nafibaka libele na ye wana eza lokola songe ye, ntango nasala boye akoka tika te. Aolala mwasi mosusu na esprit mobali mosusu yo baliaka wana ide na nga ata bima ye libanda, mpo mibali batondaka na bango te. Infidélité nde mobali olioloba, mobali obika infidélité, mais ce que so osalaki mamba bien, badette morale wana nde mte banda otikalo eza. Ata kiene libanda, aolala mwasi mosusu, esprit eza te, aamobule. Siko mwasi na nga nde nasala mwasi na nga wana baa na stade wana mpo baboya yo, ekomi difficile mpo mobali aboya wana vraiment carrément. Nayebi so wana sikoyo bakote bandeko basi ya mpo mobali aboya eza mpasi. Mobali akozala ne genre neti epuis mwasi okosalaka azongi mpe na rente. Tomona na biso ngo mobali akozala na ye nde tomona bamibali mosusu mobali atondaka te. E nga kutu moski oyo navande mpena nalemba chez nga, to tozala mpena na jo, tokabwani sikoyo, tobimaki, toya nakoma nopale nasala notamona yakei ndako kuna kebundisa basi, abundisi mpena basi bitumba ko te bato batondaki, abange Karine oyo ayokango e ndeko bote mokolo ala mobala ayeba affection oyo problème nini. Nzoka abundisaka basi na ye koyokango après, parce que basi wana abundisaki ala nde bango te pwani badette morale. Fo olukaka kotiaka bango na équation, batantine, hein? Tiaka mobali na équation, osalaki bamama boye so avant nde komo ozongela kofanda mpena avandi na bamasta na orêve, amina masanga na baka orêve ma totikali boye ndeni aoraisonne mama, aoraisonne mwasi ne mwasi nanga mambo asalanga so na boyi ye mobali mosusu akoki osala ngo po osala bo kozala mafu mafu te. Mobali akozala ne genre mpo mibali baka genre akosa te, yo sala le nécessaire, eh? Nabaluki no mpe basi mpo nga azala mbela mibale, nabaluki no mpe basi loko oyokaki sango ke kuna bamonaki ye na tantine mo bamikolo wana kutu yo manfu manfu e olamba olamba to alialia te, ata tu mobali alie na ye te, yo omona yango normal e yayanga mpe amoski nde nanga boye, ata kutu likangu nalambi biloko na ndako nanga boye natie yo lie te, yo saba je na fino mpena monoko nde bamesa mwa moke kisi na fino mpo monoko nakotisi yo kolia. Nga nalambi biloko na mbala lia te wana théâtre, mais eza basi mosusu basanfutana balia te, bana baoliala ntango yo ezala mpe tuna ngo mona waka mikolo mobali mpe nalie te na ndako obiki alia te, bilamba mobali orepasse, mobali kuta koma olata na choix na ye moko, osalaki su choix te, okipa lisu mobali te. Bon, c'est bien bon. Siko akutani siko nesi nanga moski na nzela boye, nazwi siko mobali abongo abeteli nga lisolo, mwasi nanga nde aza boye, asala nga lisu boye te. Yaya bosana ye, yaya obosana, abosana mal, abosana. Bozwaka swa mibali na bino, yaya, bozwaka swa mibali na bino. Soki yo ozwi swa mobali no te, uja na 14 kosala yango na place na kojouer intérim na yo wana. Batechnique na apesa basi, basi aloba komaka pardon, mamne etali nga te. Ah, moto bosibana ne sans préservatif, mamne etali nga te, yaya oki eloko sida ka te. Bamaladi eza ebele, eza bainfection mosusu ozwi yango boye pembeni na bato okovanda te. Sida kutu okosa ata ba 30 to viva no so olandela no traitement no bien. Bo bainfection mosusu eza oyo eza ke mwasi vraiment ozwi infection, okovanda te wana nde omoni yango te, makambo etali yo te, c'est bon, makambo etali nango te. Me yebaki ya mobali bakangaki awa te, bakangaki eza mobali mosusu okozwa no ye mpe aza loyenge loyenge loyenge, atali siko conduite ya yo mwasi. Ntango amoni ke mwasi aza na ye bien, mwasi osala mama boye aza na ye mutu conscience na ye kosala, afandi mpe na bi oh, me nga na comprendre mwana te na osali boye, peut-être po atikanga, me ndeni na kotikanga te wana propre wana corps moko excitant, olongoli mpena bilamba boye, mobali ye mo azwi chimie, bapense na ye nyonso na motu ebouleverse, aoyeba te nasala nini wana. Sikoyo na motema omituna abi malade ezaka infection te, ezaka sida te, pardon, eza bainfection mosusu. Okovanda ye mosusu 5 minutes te sanki obanda ogratte gratte nzoto. Basi ebele bayeba yango te, botika bolivre mpena mibali na bino. Yango mona basi mosusu basala mpena 2 ans na baeglise, Nzambe apesi yo libala, Nzambe apesako libala te, ezalaka na mobali moko avino Nzambe abombelaka ye wana, onéglige ye mpo na kiyo kiyo. Mwasi asalaki yo, mwasi mpena kosalaki yo, mwasi okosala te ngai mwasi asala yango te. Mwasi azalaka toujours na se ya mobali, quel que soit niveau na yo, mwasi azalaka kaka na sa mobali. Elo toyeba nde te yango wana. Yo ozwi mobali na yo, mobali na nga nde aza boye, akende epai te, olala otiko soki olala nga, otika nga, akende na ye, abima, nasala nde nyonso asala nga na kaka na ndako. Ok, yo ovanda kaka kuna kati ya ndako, abotelako bana. Ngai na ye mpe tosala mambu, tobalana, okóma deuxième femme. Okopa tozalaki titulaire, mokomi shida, omikomisi shida yo moko pour rien, likolaki yo. Mama, bofungolaka mpe misu te. Basi alo bokomi nzela Dubai, surtout so aza kaka na commerce, asalaka Dubai Kine, Dubai Kine etali kutu ye te. Vie ya mobali na ye etali kutu eswa mobali na etali kutu ete mpo ani ye asalaka, mobali ne mpe asalaka, bango nyonso basimba mbongo. Eloko lelo ekotisi infidélité makasi yango na basi bawa respecte su mibali te. Na comprendre eza nini au juste, nini esimba te na bino. Aye kozwa sikoyo mwasi mo mwa aloba ne te boye, mwana moko kaka na corps mwa attirante boye. Yo okufelaka mombongo na okufelaka commerce na wana, mbongo nanga mpe naza na awa, nazwaka son mobali na mobali mo mpo atalaka bi te, équilibre na na balance na ota place nini epese. Ezatali kaka kuna bo atiki yo na mbongo na yo na makambo nyonso, vanda kuna. Ngai mpe koto na osala bolingo, bolingo, bolingo. Osala un mois, mobali asi azwaka ata liboko nalekisa ata na tolo na yo te. Yaya, na bamédecin kutu baoloba kutu ke kosibana eza bien mpo na santé. Yo obi e na okende ngai na naposa mbongo, naposa bolingo ta, naposa bolingo te. Ça va, biso naposa bolingo, tika tozwa biso mobali, tosibana na biso, mpo kosibana eza bien pour la santé, eza bien. Prochaine émission oyo nasala mpo mwana bagynécologue atravaille na bagynécologue, basecret tout napesa bino, baavantage ya rapport sexuel na santé ya motu, baavantage nango nini esalaka. So mwasi mikolo wana baosiba ye te, aperda nini? Mwasi so baosiba trop na semaine, ata 3 ou 4 fois, baavantage ezalaka nini? Elo na oyeya siko mpona expliquer bino clairement yango wana, bocomprendre. Moski osala médecine, ozalaka gynécologue, bocomprendre te. Na expliquer bino bien. Ntango yango mpena ovandi, otalongo bia ya solo yango, namona fio azala boye, azala boye, azala boye. Eloko ezanga na vine eza kosibana. Ekosibana ya gu, eza gu ka te ke okende opesa bipesapesa te. Eske ogu na moto olingaka, moto olingaka osiba, bosibana moto olingaka. Namona yango nde mona le 31 décembre, sengo naza no le 31 décembre, namona yango bosibana moto olingaka, mpo moto olingaka te neti moto mosinga alinga te. Wana naloba ngo na bi vomi nasala cope na nga, nateka bitekateka, nateka na internet, kendaki osibana na motu oyo nalingaka te. Tokutani kaka na internet, moski tosibana nde mosu abenga moski ya tosibana banda lo ti mokoyo esoya na osalon te, mpo na mesana te. Mais motu oyo nalingaka, olali mpenza, obika ya motu aza likolo na ngai, eza motu oyo nalingaka mingi. Ata ekipe epolo obiki okumisaka e mama, eza misiki otema olingaka mingi, ata fute yo oganga kaka bawo, ata eza yango wo eke na mopanzi, me yo mpo naoka wo. Bolingo ezobe, bolingo etanga te, pardon. Donc mutu no mpenza obike yo conscience no esala anda boye, lelo mpenza kati nzadi moko oyebisa te, oganga kaka bawo, bawo na bawo. Mpo ya nini? Olingaka ye, ata aosala mabe, yo omona yango te. Ta place bolingo ekendaka na biso, babone na biso vraiment ya DKM Flash TV, bozala toujours branché. Nga linga boye so moski aye quelque part, babone na nga nyonso, même ya Moski la Star TV, même ya Elengisation Live, bino nyonso fo boya wana. Boyebi ya Moski jamais rata, hein? Na rata te, non, mpe na rata te, mpe na otikala rate te. Bozala toujours branché parce que na ndenge luka masolo, masolo esalaka ntango otala yo mo. Eza bato mosusu, ntango aotala émission ya Moski la Sexy, ntango atali kaka kombo, akomi kaka Moski la Sexy da atimbisi da baplan abike mwana aka mille esprit ndoki, mille esprit démon, diablesse, salaka mama mabe. Me nasala su mama mabe te, nakoma nde soki koexpliquer bakoma mona biso ndeni mo te tosala basanta bu boye. Fi moko boye, soki komini nani, Jili Kionga, si c'est Jili Kionga, amosala émission, finga biso bana kisensu, bafia nzala. Soki boye kozala fia nzala mpe aka bafi bofia nzala, mobali fi ya nzala aka fi. Donc neti nga boye Moskila Sexy, okobanda ofinga banda lo ti mokolo Yesu alinga annonce arrivé na ye. So na répondre oseke bavis ekomo desserré na comprendre na poto mbongo ya pasi. Nga na aza na poto, so okeka mbamo bozwi mbongo oyo osala wana, olukaka mbongo. So ozela Moskila Sexy a répondre, ozela trop to okóma mobange na otika répondre te. Donc naka mille esprit. Bato nyonso bafinganga na YouTube, na fina bango mal, mpo nga paa na finaka eh. Nga so ofingi nga, natali kofinga na fino, oyoka na su te. Nanga natanga bakoma baebele, bamisuku bakufa. Asali émission, afinga nga, asali kaka direct, eleki une semaine, akufi. O moski azalaka boye, nga azalaka bongo. Nga bima na ndenge na nga, nabima ndenge na pena ndenge na ye pena na s'impose, nasali makambo na nga. Non, nasali émission te ke émission na nga na répondre un tel oyo nyonso osala yango na ofina ye mpe nasala yango. Babone nanga, botenir nga rigueur te, s'il vous plaît. Eza kaka tomona internet ekomoki ezamba, bakomoluka ya neti kaka bakombo ya bato neti nga Moskila Sexy na osango te. Nalinga bafani na nga nyonso, bo bino bokomisanga trois fois star. Boyika mille esprit, boza toujours branché, bocontinue kos'abonner, hein? Nayebi ke babone na nga to na obwaka balien ya émission na groupe na nga, baba e Moski akomi na DKM Flash, toke nyonso kuna, boyaka kos'abonner parce que ah, nayebi bino to tokutani na prochain épisode oyo nalobela mamba aussi baavantage ya rapport sexuel na nzoto ya mwasi. Tokutana, ciao.